Yesu na eko tombola yo po oyo salele kia mingi nzambalola na eba kite bisika na nzalaki musika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali memona na bomoi na ngai na zupetina na miswara to nzambalola na eba kite bisika na nzalaki musika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali memona na bomoi na ngai na zupetina na miswara to na komi pe moto Yesu otomboli ngai haleluya. Oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, mokondi nangae. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oloko tingaye, katina fulwe, opesitina. Oza malamwe oloko tingaye na poto potwe opesitina oza malamwe yango toyembi oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe elekeli ngaye oza malamwe. Oza malamu, Yesu yo, oza malamu. Sambalolo samalamu, kolo samalamu. Soki natali bomoi nangeza ngolu na yo, soki natali bota nangeza ngolu na yo. Bongo tina nini na yemba te mokonzi. Nani makoka kopesa ngatina na mokili oyo. Yesu, nazalaki eloko ya pamba. Nazangaki tina Yesu. Telo yo tombolinga telo pesinga motuya nakomi pe koyemba liboso bato yango na zolo bosamala kumama na yo mokonzi na ngai yo pe moninga kolela te simba elike yo pendeko bozo yo kangaye kolela te o simba elike kosala na bomoi na yo poko tatola aza malamwe yeba kosala na libota na yo poko tatola oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe oloko tingai na poto Et puis, ce qui est grave, maman nayo ayebi source ya souffrance nanga. Do ayebi source ya mbongo nga na kendela ka prison. Place qui. Maman comment tricher? Maman nayo comment tricher et puis ko tricher na banem qui do jeune garçon ko mais na koye biso kombo a jeune on te pona yebiye na zana information nyonso na koye ba scandale oza mwana na yebi nini on a okanisa mais pour information maman na yo abimaka ba mwana ya jeune maman mutazo mbongo wana oyo kendela makala do yenda za la base ya prison nanga do mbongo wana ayebi eloko ya sala nango na bana wana yango moniti na ofanda na ndako wana fani do na koboma papa est-ce que vous êtes sûr na lobi na yo fani na koboma est-ce que oyebi ke musala na ngeza la liboso musala soda avant na koma na ba faire papa OK non te na tuni puisque peut-être bozo bosa papa mais quand nazali enquêteur o nazalaka na musala soda enquêteur na yebi koma ya kosala banquette koma ya kofile d'autant na oloba na yo nazwi ba preuve na kendeki na ngoma na bandaka na yo nazoloba no maman no a changer maman do ezalaka toujours banquette na bandako ça tina uti prison na ye na confirmer nazwi ba preuve alors Fanny je peux tuer ta mère. Non papa c'est tout.
pardon. Na niveau nga na Papa, okoma. comment non na niveau wana te papa pardon. Tala biso pe papa pardon. Tala biso papa. Lelo so bakangi. Tala no biso papa. Moni mondo lobi. Maman. Vraiment bilo mususu yango moni. Kobala mama na bino ba pekisaka ngai. Mais na mi pesaka na ba sentiment ya bolingo. Mais talelo ba bilo na komomo. Donde naza boye naza ne lokote. Na ne lokote. Na komi lokola mutu moko akomu déprier physique mais na age onga na komi na mona ko se retrouver souvent. Naza suna makasi. Yesu naye kotombola yo po oyo saleleki ya mingi nzamba lola nayebaki te. Tu sais maman, nadangi mingi eza nango koaboutir na rien malgré nyonso nalobaka nasalaka eza koaboutir na rien. naza kamai na mwa aza en Belgique nana ndombe Rolls nabenge nayebisi ye natuni nana est-ce que c'est normal que leki na yo azwa héritage ya famille azwa boza neti exemple na 5 mapa azwi lupangu moko apesi yango papa bokilo na ye nanayebisi nga eza nango normal so bwana yango ebele naleli nabi donc ngaka na mabe nakanisaka moninga malamu nakompeka moninga mabe ntango tosusu osola na ye tokabwani mpe obenge lisusu te yango naye nayeba mama oza d'accord ndenge Pierrot azwi lupango mama campagne apesi yango papa ya mwasi na ye mambo vandiseli ngai yango wana nakati so likambo nini yango ozofati papa boni okochange te soki apesi papa bokilo lupango mabe eza wapi Pierrot boyi kopesa mbongo yo keleke pa Pierrot boyi kopesa mbongo aboyi mama kosilika te kosilika te mama nazolinga nayeba kaka soki oyebi loko olobi oyebi eza problème te vi ke boza koasocie nga oza d'accord to oyebi yango soki oyebisi nga oyebi ndenge olobi wana nayebi na ngake na famille oyo nazala na nga inutile yoka tozala bato tozala banyama te omoni Pierrot fani wana ozomona wana asunga Pierrot makasi oui asunga ye makasi na kotelemela Pierrot te asunga mwana mwasi wana te lokola fani asunga Pierrot yango esalaki Pierrot azwa lupangu akabela ngo tata na Pierrot tata ya fani nalobi te mama mpona yo te nalobi yo mpona yo ndenge ozoresolike ndenge Pierrot apesi papa na lupangu ke mbongo esili nalobi bongo te kompagnie mais soki fani asungaki Pierrot est-ce que fani asungi ngai asungi Pierrot biloko wana eza ya Pierrot te biloko wana eza ya tata na biso mama tata ngo tomoni ye mpe na kimokolo tozwi pozongo na kimokolo tokozwi nango te moto akobotela bino bana ça va namoni yo kasi asungi apesi papa na lupango apesi yango kaka donc eke nango kaka boye fani donc akoti na famille na biso ayeni kaka kovanda pamba bien mwasi Pierrot mpo akobotela ye bana omoni eloko oyo nga na ovoyage nakovanda lisusu ate bopesanga mbongo na nga yebisa Pierrot basalisela nga babillet nakende na nga basomela nga billet ngai nakovanda na nga lisusu awa te mpe jour nakozonga boye boye bamama nakoya na mwasi na papa bokilo na nga mpe bokokabele lupangu moko mpo mwasi wana mpe akosala malamu mpo na nga mama omona eloko boluki tobebani libela po osengaki Pierrot mbongo apesaki yo te yango nalobi oyo olukaki pa Pierrot nazoyebisa ye basombela ngai billet
nga nazo voyage zala mutema malamu na boy na osala ngo lokote na boy voyage ozoluka na mboka na sokendo za na ndeko ba o ba koya mokuna baza ba ndeko na yo kende na yo kasi kende na yo kende ke okotika komona ngate bato obenga ta mokolo moko te na ibité tozo profiter na nini na bosu yango papa to profiter na nini donc eza lokola ka piro na mwasi na ye donc biloko yango bandako yango tokendaka te mais déjà bandi kosala bakado kuna toyokanaki boye mais tolungwa wape te mamesa nini yoka nti bapesaki babiloko oyo nyonso wana naki lesengo nango soki ozalaki mwana mayele ntango bapesa babiloko banomona ngai nazalaki ndenge nini mais soki nandimaki nazalaki d'accord mpo natalaki nyo boza makila papa wana ozo comprendre nazalaki papa wana mais moyen nasala autrement eza te esengelaki fona ndima bozwa yango mais sengo nange eza te mpo nga nake kovanda na babie wana mais pourquoi ça peut pas ngana ke vana nga kasi bolingi te na voyage siko bolingi ni mama mais c'est la motema kimia papa bokozwa mokana ki makasi boye likambo nyonso bakina nango déjà ba ko sala dona kilo na fa da ko sala don wana oyo zo ba ko sala don ka nazo voyage na kozonga susi mate nazo voyage bozo ba mapangu nyonso boteka na mbongo na nga bote mais lupangu moko botika yango ponga na koyala papa bokilo na nga awa okabele kwa okoya kokuta biso kaka okabele kwa ngape na kokende na nga na papa sanga nde na kiye mais bokabele kwa nga na kokende na nga te so komisaka kizengi na yo poso kozolo bana ngo telemi pokei na kokendaka te na kovanda kaka poko jo mona nga te na kokenda na babia papa la bino so na raison no kutundenga tika bino mona mukie bana mukie awa nga na nyoko amina moni pass nga na kokende na nga te na kovanda kaka surtout so na raisonner nenga bua kaka bino bana mukie na moni pass boy no vanda no landa te mbongo ne bangisa te nazo ba te na sande nini asa penza na promo eza très sérieux namona awa déjà bato bayebi déjà awa yango nga na préféré ki naluka moyen na déplacer na voyager atako voyager pour que nazonga ta soki makambo yango esili nde yoka nti soki ovoyager nde problème esila vomi likambo baafrontaka ngo oafronte likambo soki esimbi soki esimbi to osalaka prison okobima te ah donc yo zotinda nga nake esa prison siko boli yo lolingi ovoyager nga nakoka mpe ovoyager te si c'est comme ça comme bato bayebi ya ovanda epa na nga mpa na nga bato bayebi te mimi kovanda pa na yo eza problème te ezaka ndie kovanda pa na yo ezaka ndie na vandi awa bo bato bayebake yo ovanda epa na nga mpo nga na bilo na nga neso toilette na nga eza na kati douche na nga eza na kati bainstallation hygiénique na nga tout ozala à l'aise kolia boso bato baolandela nga nsima boli soki obimi awa boye okosi lokwa mutu okende osala likambo uswati kasi nabenga petite na nga sara mutela héritier wax na Waterloo apesa appartement moko kuna ovanda epa na ye to ndeni mimi ezala wana boli moi je vis à cité nga navanda na cité mutu akoyeba te boli navanda na ville te navanda na cité bato bakipa bavia bato pa apamba te kote nga avandaka boli so okoti obimi baoyeba te tozwi mutuka mo totie na nini esala oba susi no eza nini ke obima kotambolaka yo makambo mpe ezolanda yo so ovanda esika mo bakoyama elando te papa nata so bapeta yo luxo likambo eyebana te so na bando tuna explication nini o ezaki boye obetabetaka munoko lokwa moyibi kasi omoi te lokwa baolukisa nga ezala mie nakena nga ata matadi ata boma ata mwanda otelema ozela bisi na 7e rite baomono te atoke nzela butu so basi bapandi bapapier na yo molobi papa wanga so soda so aza nani bon li mobali na nga pa nayebi te mais nga na omona ngo eza nango mabe te eza mabe te mais tozaka na kati ya Kinshasa ndiye tozaka na kati ya sani moko kaka nga aza na posa nalongwa na sani oyo nakoma nde na sani oyo pour que nazala mo à l'aise boli yo ovanda no epa na nga so bacomprendre ke ovanda epa na nga ok matadi yebisa nde leki na wana moto adélire abetela bato te mpo ye monoko nde vanda bata wiski bataka bilobela baloka bato ya cigarette solidarité yesu naye kotombola yo mpo oyo osaleleki ya mingi nzambe alola nayebaki te bisika nazalaki mosika na lodebebe na moneke so amoni apondi boye akutani ansala ye mabe asaelo te yedi ansalelo te moto azalaki soda asima munduki ayebi nde baboma moto ayebi nde bapoignadra motu yosko ozolobake no ansalelo te
Yo pesa kata motema ne. Yo bangani. Eh. Tala, on place bolela siko. Pour m'ta mona e, fu biso mbale tolo. Oui, mutu so luka. Pour mude binda ka mimi asate, mude bi via mimi o tene zana kapute, ba mona na kota ka bima, mude pas za dati. Parce que jour ba ko kanga ye place za, c'est que biso mbale fu biso to ça suba soda, suba nani, suba soda, suba papa da ke non. Tala, pour besoin ya boli. Boy quand il place boy boy comme tu auras papa blala auto na bisoté net ngazana na confiance en lui ala te ngazana na confiance en lui ala te et ba beba ni kambe le fois après mais c'est akola la plus bola mu ki ateki na ya bon lit non mi peu importe oyo kabo masala biso ndako au-delà de ça alinga ba boli il faut ça confiance na ni yo kana mon il est boli siko avec clair na nini limite là ba lu kisanga pona boy maketa ko saki mais c'est clair parce que ça a ba bo mama ça a ba ça na be ndila bolingo za mbana na ndalo ngola ki a yo solo basko ye pas que te kai te mabatu te ko za na confiance ndenge c'est bon il s'en juste pour chai nana pesa te te ngoko na ngala mlange kuna toke kuna to o banga nini na o banga la vie ndamo ndo banga tenga mnetala moni biso bale te mam to moni za na ai mam to sala très bien ba o kangala bango yeti ba moniti ozolo babongo toke to sola na bonli si faut que tu quitter ne a déplacer ta ke fa na tana matade bata pesa moi papa wa bacha makila pamba selo oti ko fa ya ken fa mwana ngai so me kimba mwana ngala ka motema mo ko babongo te o yebi katsa motema na ete ouais on a fait calme mais Wiki ngana na leste so banga na okuleka tamsuku baboya pe okota aw kuna ma ve kimezali mais na ngolo nzango kaka ko bimode ezoya neti ka mbula aso continue ka ko yati siko continue vie na mana bisa yo ngam ta cop mais na ko ta so cop te pour biso so comme mal à l'aise jouer boli to zala no vers yo vraiment donc aso bate na sa nini donc moi pe ya ko bima tali banda ezate aso bate donc ngam ta cop te na mai on a ko ta cop susu na zala ko na yo on a ko ta cop te ma era kono mal à l'aise non ne c'est j'ai mon paya yo sexa na ermo na kuna zo raisonner osombela ngata mwa ba biloko moko na gambela oyo otika nga pona sala no c'est là on a yo yebiete azamu mevie na ngai ve on vient na yo mevie na ngai aya kuna kutaka na parler na yo bien omoni ezala te question na komotinda yo ozoya apo edanga obanda créer ba problème ngani na makambo ve ngako créer le problème na olinga te ke mabemo boya pana yo yebite ke mimi azala mwasi na ngai ve mais comment ya se mimi na yo kaka tina na mona bino boyeta mais ngana yebi bien moi ça vient na ngai nde yo za vient na ngai na vient na ngai mususu ve modéro moi c'est nani moi ça vient modéro lobi tozaki ne ba 21h 22h modéro azaki abete na ngai de lisona modéro ke modéro ex na ye bakabwana et tout ba ça ex na ye ah je sais que ça yo mais ba si ba mitimo mabe c'est que ça ve lobi tozaki na ye 22h 21h ndenga na tiki ba wana bon nga tika vi modéro potaka bazaki na ye ba so na mo singa no fanda na ndi ne ti ba 22h boza 22h to ke 23h nga na longo na vi modéro nga ko tina nga pa o nga na te so za vete vi nga ko tiko na mabeta vi na mai na okosa makambo teke bo pesa nga de ambo ave faut fondre la miswa vous avez aventure donc yo so confirmer nga pena ke bazala katindi na modéro veti na ye awa na ndima te ke mimi oyo betela nga mwasi na yo ser wana taille wana mlakuta papa ve modéro ozomona ve nazo confirmer oyo nga na monaki oui donc c'est déjà conclu hein c'est bon non par rapport au calcul parce que moi je vais encore ajouter à maman comme 1500 et puis c'est tout hein. Mais c'est déjà bon hein? C'est loyal hein parce que mais non bien tu non vous avez un calcul tout Betty déjà c'est bon ça. Tu vas te retrouver là à Bumbashi avec 500 mois là.
Ah, avec toi, c'est toujours comme ça. Hein? Bon, est-ce que ce que c'est que c'est un été passé un bon ou dans la poche non été ça m'a tata na biso mo rappelle mon papa yemba yemba pour ça bolingo lokola mbongo si la kate atozwe belé bébé aussi la bière Daniel ya on zo bande akuto so ne maramuka ba conclusion azolo bolo makambo na zo ko pate ko kite mbongo fele mais c'est déjà ok il y a des premiers mots mon voilà ok même balo sumna billet oui elle m'a accompagné sur mon billet alongi partout eza lokwa boki esomela mwana mombo ya 12 ans nga mwana na bino soki okumi yo mwasi na yo aza na bavantage ebele azala na baactivité na ye mpe na ville préparation il y avait modero anga bala momi anga bala nde ser mimi dis-moi pas c'est où bien c'est ouais bani na yebi ba petit nous sommes ensemble kwa tata Mimi, pourquoi t'as l'âme? Où est ta poigne? Mimi. Moi, merci, Master. J'espère que vous avez apprécié. C'est bon, vieux. Donc, c'est un match à Renaissance contre Vita. Vita a mené Renaissance 1-0. Et comme il a fait un match, 2 minutes à prolongation, Renaissance a égalisé 1-1. Arbitre a dit pro match ici. Mimi, loko yon moussa na ta faiblesse yango. Renaissance. Ochebit. Expliquez-nous. C'est pas là où tu es bité. Tu vas expliquer où est bon. Tout comme 1-1. Na bon nanga koloba silence nanga lobele lo mo. Lobi ozonga ki 22h ozaki wapi. Boli na teka ndunda te. Mimi, donc tino ozala to saka boye. Ozala no de ana modero. Yo modero ba. Modero zo ba na yo. Ngai. Mimi, ozala. Est-ce que ngana ko salo mabe? Mimi, na regretter pour na position faiblesse. Est-ce que les gens ont fait salon ma belle? Mimi, na ondima na kota. Na ex na ondima na kota kasho. Mimi oloba na ngai na de Renaissance na ndima ko polate. Ti otenga bi. Ndio mwana osepeli. Mimi za problème te. Na ondima na souffrir. Na kota ka. Kofuka milanga te. Ofuka milanga poni. Yo bando ko sanga pona modero. Obando ba modero za ex na oti. Bon yebisa nga siko vérité. Na modero bozala ka to bozala te. Na expliquer qui est bien. Et nous va n'a pas vérité que lobby bokti ozonga indako à 22h ozaki na modero. Kasi nazala ina yé pour finaliser ma comme c'est que na lingi sur landa ngate pour yebisa nga pe vérité ndenge modero alinga bala yo. Tia zambo bala. Tika ngai na ondima na kende na kota prison. Olena ba na yo mosa ndoki lo wa yo. Supporte yo posela nga mabe na limbisa kiyoti. Pourquoi bino mibal bolingaka bino bolimbisa bino bolimbisa ba. Mais mimi yo banda wanga nati. Bondi na wanga nati. Modero asa mobali nanga te bondi. Abande ko luka to zongana. Na kenda ke pa na lobby je jure nzamba lolo omonanga. Pona expliquer que na lingi lisute pour ovanda ba appela modero e bando luke les eyo. Yango na kenda ki faire modero pona expliquer que na lingi na nga lisusu te bondi déjà to si to bongisi na mobali nanga tika nga kimia. Je t'aime beaucoup. De tout mon cœur. Ça comme ma vie n'a pas de sens. Ça va y avoir un avantage parce que papa n'a yini papa n'a biso bon. Yoro, comment ça n'a pas les passé acte au papa n'a sali. Oui que y est pas ko salango. C'est pas bien ça, hein? Est-ce que tu veux ta maso? Chérie bien. Quoi? Vanda on bien donné le mutasika do boni. Oui bien le balo les années nae. Faut hôtel ça me sobi ka hôtel ici. La vérité. Quelle vérité? Ozo se perdre on encourager la fin d'ana. Yo yebi que so papa na ngazali banda c'est parce que yo onimaki ko conditionner papa. Papa koufi à l'élé. Je le fais parce que Pierrot c'est mon enfant. Ni tété Pierrot. Est-ce que vraiment c'est réel? C'est pas vrai. Makambo so beta vraiment siko to beta.
ça va pas ça bio pour que nous sommes moins de bosso aussi bon pas na compte dans bon na suis Pierrot mais yo nous en avantage mais yeba ngapene no ke debout chaque mois faut-il de la ngambo parce que na quel libélaté mon belé to kaboli oh yeux belenga et belé rose azui par nae azui ça ba muyamni il y a o yangé ko aussi la parce que na yebi que yo lekeli kaka poza ba makam suma na yebi na que telo donc que mbashi que ça la folie to voyez balasko ça la folie ça la pété ça la qui folie ça la folie bon ma pona ça mona tu sais comment toucher mon sang azana téléphone biso to sole ya che téléphone c'est-à-dire mais parce que mon bozo ba se peine en hôtel elle a raison de faire ça je n'en tiens ma pona je ça bien je n'en tiens ma pona na ndako fani ozo bela mbashi ça ma bozo on se peine dans un mbongo bena yesu naye kotombola yo mpo oyo osaleleki ya mingi nzambe alola nayebaki te bisika nazalaki mosika na lodeba babiloko nyonso oyo ezalaki tabu oyo tozalaki na baréserve pour les faire parce qu'on n'était pas encore mariés et je crois que tokomi na autorisation mais oui, quelquefois il y avait des bilans sociaux qui ne pouvaient pas faire. Bana Bazali, moi alors, je suis très content. Je suis très content de t'appeler aujourd'hui ma femme. Ce que je ferai avec toi, c'est... Je voudrais à ce que bato nyonso obanda kuna besoin ya conseil ya ke mariage eza eloko ya bazwaka kobanda parce que bato mosusu bapesa bato conseil par rapport à expérience na bango ya mabe et moi je voudrais à ce que toi dans ce mariage oza expérience ya bien ya mariage ozwa goût wana ya kovivre na kati ya je donnerai tout ce qui sera mon pouvoir pour te rendre reconnaissant. En aucun jour, ma femme a regretté pourquoi on était en mariage et faire avec monsieur Vini. En aucun jour, tu vas regretter. Je te serai très très fidèle. Je te serai très fidèle. Moi également. Yes, oui, et bon, d'autres qu'on a c'était le mois passé. Tu vas bien? Parce que Poli. Oui, ça va. Et toi? Ouais, ça va. Donc, et ça, là, à ça, on va tabac 15 ans. Mais qu'est-ce que c'est? Pardon? Qu'est-ce que tu crois? dis 0 action. Papa, je teste ma femme. D'ailleurs, bientôt. Ok. Normalement, comme Aouti, dis-moi, qu'est-ce qu'on a dit et puis il faut lui trouver un truc à manger. C'est ça. Ok. Ça, il est bon, Bito, tu fais quelque chose là? Déjà, ok, tu peux. Ok, tu manges la chose comme ça, à se reposer. Maman, tu peux venir? Vas-y, je vais aller manger. Mange un truc et puis repose-toi. Pardon, dis ah, observe. 0 action. Et quoi? Voilà. Tu veux Là, tu gagnes si maillot, non? Tu veux crier. Dis-le, c'est ma maison. Ok, ça veut dire quoi? Eh, loco, vraiment, faut encaisser. Combien de choses vous avez? Oh. Yo menga namta biganga ganga inutile. Il faut te stopper. Moi namta biganga ganga inutile, yo bangela G-Love. Il faut te se respecter. Moi na yebi encaisser. 0 action. C'est l'expression. Yo mon gars. On est paniqué. C'est signé le geste qui compte. Ok, c'est bon. Il y a tout. Ça nzoto, mon bel amateur on met la whisky to comme le 7e niveau. Moi aussi Bobana. Très impoli, n'habité. Il y a un ensemble là. Ah ben ni bête. Est-ce qu'on a 2 verres et Vandia na liba camarade nanga. Na loba on met la thé. Et puis à botter ba bouteille à whisky. Ba meli. Ya botter la peine hit. Yo na ndako na bango mela. Ya ba. Oui, Mimi. Yayo, tala et tout l'eau. Respectez Vini. Parce que tant que nous allons yo Vini non a tombé la voix na eta loba na yo.
Ah, je comprends mon occasion. Bon, manquer Je sors avec Pierrot, c'est normal. Je sors avec Pierrot, c'est normal. Et je l'aime. Fanny, tu sais... Ose me toucher. Non, parce non, que non, l'homme non, me non, sera non, la non, magie à ma capo. Ose me toucher. Ici, quand même. Vino, beto kitoko. Action. Moi, je pars déjà. Et tel matin, ouais, qui matin. Ok. Mais tu sais au moins qu'est-ce que je vais faire après ça. Tu sais. On va rien faire. Papa, Yolanga, Tu as le courage de parler. Nana Gina, Bakanga, Simon dirait jockey. Parce qu'on a banni oui. D'accord, pas de problème, on a dit qu'il y a un beau solo. Ah, je ne me laisse pas pendant longtemps. Non, nous allons pas. Non, je parle là, moi. Ah, ok. Non, il y a un petit qui ne papa. Pas entendu. Merci. Pas Daniel, ça va à l'aise. Oui, ça toi aussi à l'aise. Faites comme moi, je t'en ai mon nez à solo, moi, moi aussi, j'ai remarqué ça. Oui, j'ai remarqué ça. Coupé. Parce qu'on y n'a rien. mais toute action, pardon. Pour Pablo, on sait la réaction de ça, mais. Pour moi, là, non, t'es. Messieurs, un bon boxeur. Viens d'abord. Écoute, tu es mon papa, ça va. C'est papa. Box na yo, et qu'on a tout dans l'aide. Et puis box, yo, on est dans l'aide. Yo, nous avons dans l'aide. En béton. Yo. En béton, ça. Si aux autres regretter ma camarade parce que moi qui ne congé pas. Yo comme ça le bête mais il est au moins. Non, s'il te plaît, s'il te plaît. Yo comme ça. Action. Pas plus, pas moins. Action. T'as distrait. On entend. Comment bien qui était? Ils ont propre été ce mot qui est pas muito fou mais déjà ndako. Est-ce qu'il y a un abîme bon abîme ndako? Ndako yango etikali ya siko na bébé point. Osepete na ye? Bonité. C'est pété, vous avez fait capier. Faut pas être hypocrite, moi na mutu bo seka na enzoka. J'en suis assez bien dans mon thé. Chaque fois, maman, n'a pas français, soyez que l'on voit. Tu marches au peu fort, tu Pierrot, ou à bande quoi, bande, yes. Oui, c'est pas un nambo. Tembo est important. Dans la vie, il faut rouler dans 3 étapes. Prison, hôpital, nanini. Prison. Toujours solo. Nathalie, si nous avons kilindé le bas. A manqué biso vraiment. Oui, Pierrot va retrouver papa Nabambo. Donc, il y a des gens qui ont été. Vous avez Papa Naba. Et nous avons posé respect de ce que nous avons dit. Bon, ok, non. Ah, remercie, Oui, parce qu'il n'y a pas de grâce, non, d'abîmer, de faire, mais qu'on a pas. Action. Il y a payé. Donc, bandage, il y a ça. il y a comportement na yo. Quand tu te mets seconde ah, on a encore le quoi renaissance. Non, si tu as du camouté. Moi, tu fais que ça. Yesu na eko tombola yo po oyo saleleki ya mingi nzamba lola nayebaki te bisika nazalaki mosika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali emonani na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto Yesu otomboli ngai aleluya oza malamu oza malamu oza malamu oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, mokondi nangae. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
otinga ye kati na fulwe opesi tina oza malamu olokotinga ye na potopoto opesi tina oza malamu yango toyembi oza malamu